Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous. Je purifie ceci au nom de Jésus. Ah, ah maman. Il faut prier. Éternel, ton Fils, bénis cette maison encore et encore et que ça mange jamais. Au nom du Fils Jésus-Christ. Amen. Amen. Oh la chaise. Les gars, tu as mbangu mbangu. Surtout la mission. Laurent, Laurent prisonnier. La mission, la mission m'a fait. Bon, il y a bien, non? Elima Nga matembele kala. Kikazonda yeba olamba. Mokolo nini? Le 17 décembre, balakisaka déjà, balakisaka déjà. Yembelanga, yembelanga. Nadefile obandeni. Nazali mosika osalisa biloko ya baexercice, voilà. Muameka nanu. Ma pasteur aza te. Pasteur, ma pasteur, pasteur. Pasteur. Non, ye aza pasteur, mama aza pasteur te. Parce que mobali naza pasteur te. Mobali naza tonton. So bayebaki. Réseaux sociaux, so oza na matu vu wana matala na nde yo chanceuse, nde babengi yo chanceuse, nde babengi yo. Soki obombi noko ya vie privée na yo, oza na chance te. Soki obimisi vie privée na yo, ezala lokuta, ezala solo, bango bamoni ya solo, bango oza na chance. Nakozwa mutuka na ekestion yango, mosala nango bavideo, baafi ya chalu te, obongi ntongo mola. Jésus, hein? Oui, mais c'est moi le jeu, les gars. Émission Mafuta siko. Mafuta ebele. Na opangusa ezwa. Alata tablier. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Eh, eza dormi métis. Tika nde esalaki boye kitoko. Oza soki no naturel. Moko amela nini? Nani? Eneke? Matana noko olia nanu. Omela nini? Pivette. Pivette. Natana biloko e. Omoi tete Ivette kitoko e. Bote naza na problème te. Te, na bouge, na bouge te. Nalinga Kisasa, c'est mon pays, le Congo, mon pays. Nalinga mpa Kisasa makasi, nalinga mpenza Kisasa, c'est mon pays, pays le plus riche du monde. Yango mpenza Kisasa, pays moko okosala nokayu te, obongi ntongo molangi, obongi. Jésus, hein? Oui, mais c'est moi le jeu, les gars. Émission Mafuta siko. Mafuta ebele. Na opangusa ezwa. Alata tablier. Ivette, oza bato na Brazza te? Oza bato na Brazza te? Nazanga bato te, nanga bato monde entier. Oui, Brazza vendredi prochain. Comme vous voulez. Boza na besoin nini? Olalela na mbongo. Yoka moto apesa yo esika olela, apesa yo esu mbongo. Na mbongo etuka se mbongo akota potopoto na mongai. Bino bien malamu. Soki bolingi, toki ata lolika bino kota olala pena kozwa, mais boya na mbongo na bino moko. Kota olala pena na ologe bino nyonso. Tomela nini nango? Te, soki bolingi ata lobi ka bino nana bato. Toki vendredi prochain, toki Brazza. Problème te, mais mbongo nde oya kolia komela bino moko, esika olala nde na opia bino villa. Problème te, ma. Napia bino villa mpena, bosali batélé réalité, bosali bato bayaka. Mais mbongo nde bomilukeli ata bino mo bapesa yo esika olala, bapesa yo su mbongo, ni mbongo mingi ya bambe. Nathalie Bumba. Bata somo mpe na Brazza, Nathalie Bumba ye yango mpe na Brazza akabaka, asungaka bato fort. Na Gladys. Gladys mpe asunga biso, apia biso Brazza, tozalaka. Ivette, omela nini? Énergie. Azanga. Azanga ye. Tomelanga. Tobino bokela baproblème esi bokende bamutu bokende aza voyage akoma Brazzaville na France, bazalaka je suis en France, nasundi nde na France awa. Non, bango baza colonisé na France, bazala na facilité oke France mingi. Baka osundi na Braza, nga nasundi awa nango na France awa. Non, okozonga con, mais il fallaki nakende l'école ya bana, mais bayikilikili makasi kuna. O Brazzaville na mosekisi Brazzaville azali nanu. Boplaire ke te, bokoplaire ke tokobalaka mpe bazairoise, bokoplaire. Mpo nini bakoro nyonso babala kaka? Bali congolaise. Tu mosala pi osuka ndeni? Etuta esala kitoko. Ekomi kuna ndenge nini? Mosala nani? Oza makambo. Boza makasi. Eza na sens nani? Osala ndeni? Kolata kola mponi nango wana pesi. Ya bafile mabiso natika masoko libanda ya miso ya bato. Ma pasteur aza te pasteur, ma pasteur, pasteur, pasteur. Non, ye aza pasteur, mama aza pasteur te, parce que mobali naza pasteur te, mobali aza tonton. So bayebaki. Réseaux sociaux, so oza na matu vu wana matala na nde yo chanceuse, nde babeki yo chanceuse, nde babeki yo. Soki obombi noko ya vie privée na yo, oza na chance te. Soki obimisi vie privée na yo, ezala lokuta, ezala solo, bango bamonaka ya solo, bango oza na chance. Nakozwa mutuka na ekestion yango, mosala nango bavideo, baafi ya chance. Donc soki osali no yango te, ale po ntango naoleka na mutuka ya lekestion, botunanga te mutuka eza nani, lakisa mikanda. Bomonaka ya video na mutuka bango, nzoka yanga te, ya lekestion wa mosu, ya mura wa mosu, ya Gucci. Donc bino bomonaka moto ya mutuka, botikaka kozala influence na télévision. Le réalité, vous savez pas, moto avandi na ye boyo, il fait sur moi si kitoko bozotulaka. Donc juste parce que je montre pas mon mec, le 17 décembre balakisaka déjà, balakisaka Yebelanga, yebelanga, nadefile obandeni. Nazali musika osalisa biloko ya baexercice, voilà. Muameka nanu. Nazali musika oya osalisa biloko ya exercice. Te, kuna rodo ezalaka badefile wana. Oza monene mpe baopesela badefile moyen elamba tikala ko nazwa soka tya biloko mpe takoloba te nzala. Azalaki na marche ya création, bango balinga bato nyonso. Omoni pression réseaux sociaux nde ezosibisa bato ebele kisi, nde ezolingisa, ezobalisa bato n'importe qui, juste po bamonaki obalaki, juste po bamonaki ozwaki. Soki oza moral te, problème yango te, bana patience te te te, parce que ovivre yango te. Soki oza moral te, pression ya réseaux sociaux, okotrompe mpe mobali nde okolinga mpe mobali mosusu, okozwa mpe maladi, okosimba mpe kisi na eloko mo boka nyonso. Tomona na te avant tosala eloko, tosala boye, tobongama, tosokola to nyonso. Mwana yango asala live ya monoko solo na ye to ya lipeka solo na ye, oyoka yango te, omona ngo na tv te. Donc ce qui veut dire que moto ata lipeka solo, moto ata monoko solo na télévision, oyoka yango te. Donc ça veut dire qu'il y a de réalités que vous voyez pas au réseau, il y a de réalités oyo moto aovivre yango de soi, bomona ngo na réseau te. Neti dernièrement natali baposte nde bamolu badelix, bato baoloba na ngai aza chance te, baninga nyonso bake poto. Naseki bango, baninga yango nyonso bake poto, oyo aza heureuse, épanoui nyonso kimani. Peut-être bino omona bango na poto, baokasa bango nde bapemi, mais peut-être aa na poto maa na baproblème na ye oyo nga kutu daa kozala na nga na kimia. Sikoyo na kimia na ba problème dans le luxe, na kimia dans modeste. Défi. Ezala ngo défi te parce que nga na morale na nga nde Nzambe akelanga. Natala eloko bato baoloba mpo na nga te. Nga natala na ba priorité na nga. Nga toseki nga ata olobi nyonso oloba na nga, nakumisaka Nzambe mpo nayebi ke Nzambe apermettre, ayebi pourquoi boloba bongo. Un jour bochange maloba. Baza kofinga nga okapi okapi okapi, okenda esika moko te. Nabeti combien de tour na voyage, bakomi susu okenda bisika cher te, okendaka badubai, baafrique du Sud, bisika mon cher. Omoni ke elingi koloba nini? Donc elingi koloba nini? Quelque soit tout ce que tu veux faire, les gens auront toujours quelque chose à dire. Mour avoyageaki, akendaki, bato akoma te omwena bo azongi, mais akendaki. Pourquoi bokumisa ye na kokende na ye te? Pourquoi bokumisa ye na Nzambe oyo alongolaki ye te, akomisi ye na okuna? Mais botali kaka défi. Donc pour dire que tout ce que tu peux faire, bato femme Tamar alobango obali lokola na oboti te, olie bakomisa Nzambe nanu mpola libala Nzambe apesi yo, bakomi kolukela deja obota. Soki mpo oboti, bakokoma kolukela yo okolisa. Soki mpo okolisi, bakoma kolukela obalisa bana. Soki mpo obalisi bana, bakoma koluka bana ne bana bana ne nao baboti te. Donc le problème, ça finit pas. Donc soki obanda osala makambo mpona défi ya mokili, osala mabe. Alors nde elo naloba na bato na vie, kosala mabe ekwa mbongo te. Sala mabe oyo eza peut-être vie na yo, oyo peut-être lisumu moko boye, peut-être okoka kotika te, to eloko moko boye eza ndenge na yo, ou soit eloko moko boye osali oyebi te, ou soit lisumu moko boye osali yango exprès te. Parce que lisumu fo ezala kaka mpo Nzambe azala Nzambe, fo lisumu ezala mpo soki Nzambe, biso nyonso tozaka basantu, tokoyeba agp ekomi lola. Donc mpo mokili ezala mokili, fo lisumu ezala. Donc soki lisumu eza te, mokili ekomi lola. Alors mokili fo ezala mokili mpo Nzambe azala Nzambe, Satana azala Satana, apima lokola suka. Donc il y a des choses dans la vie, il faut pas kosala yango na pression ya bato. Soki omeki kaka kolanda pression bato, olanda baninga, omona baninga te, phrase wana omoni baninga te ekotisa bato nani ekunda. Phrase wana omona baninga te esimbisa bato ebele touche. Phrase wana omona baninga te ekotisa bato ebele maboma. Nde naza bena na destin na nga, Mura na destin na ye, Fivete na destin na nga na yaya Mura ti Mura kobonga lelo. Elobi te ke nga fo nasala nabota motema mabe e leki kutu abongi na abongi te te. Moto na moto aza na jour na ye, moto na moto aza na vie na ye. Olive Lembe azala première dame na vingtaine d'année, mama Denise azala première dame na quarantaine. Donc à chacun sa vie, à chacun son destin. Kopresse eloko te. Lelo baoloba na ngai o baninga nyonso bake poto. Oui, baninga nyonso bake poto, mais kobosana te ke Félix Tshisekedi akomi président mwana poto te. Akomi président ntango azonga ye Congo. Ntango azongi Congo, baninga nyonso ya Félix oyo bakenda poto balandi ye na Kisasa, balandi ye na Congo. Pourquoi? Parce que bénédiction dépendaka na endroit te. Bénédiction edépendaka na jour oyo Nzambe asali mpona yo, jour oyo Nzambe akokisi mpona yo. Nde jour wana nde Nzambe akobénir yo. Koyoka lukunia te mpo Nzambe apesi yo. Sepela na oyo Nzambe apesi yo, kumisa Nzambe na oyo ya moninga, po un jour Nzambe papa boyo. À chacun son destin. Nga nakozala na mwana 10 ans, mwana nanga azokende 10 ans, mwana ya Gucci ok age na na moninga na ngai Farida, mwana oke 19 ans, na na mosusu mpe moninga na nga Rose, mwana oke so 3 ans, so 4 ans. Mais bango nyonso baninga na nga te, mais tobota jour moko te. Eza na jour oyo Nzambe apambola ye moninga na moninga na aire na ye. Donc chacun son destin. Eza mpe na mosusu mpe na aboti te, elobi te kabotaka te, akobota ntango Nzambe akokisa age au moins nde fo azala nango. À chacun son destin. Ne pressez pas les autres. Okebi te moto azopresse wana, azoloba na nga ke vete na oke poto te wana, ye moko te problème eza nango mpe te. Ye moko nde aza wana, aokoma commentaire wana na sa moustiquaire epa na bango na banlieue, mpona pour ne pas dire commune, mpona problème te, bafani bazalaka partout. Azokoma message wana na sa moustiquaire na musi moko boye ya 3 cm, atandi mpe drap te, atandi liputa likolo nango. Liputa wana atandaki yango te, eza na masuba ya leki na suba ye na butu. Atie mpe 1 giga te, bapartagele connexion epa motu atiaki 300 mega. Donc eya na motu mosusu eme opresse yo au moment ye moko okofuta ye. Okolesa ye, oko elobi te ke ngai nde naza boye. Nakotanga kombo camarade na ngai Karine Mokonzi. Ngai nde naza boye, eloba Karine ya lelo, ouais, namoni akomi ko se stabiliser quand même, akomi quand même ko se akomi kozongela ba force na ye. Karine ya ntango ake poto sika, ngai na préféré Karine ya Kinshasa. Ndako ya Karine ya poto na préféré ndako ya Karine ya Kinshasa. Ça veut dire? Ça veut dire que mpo na nga Karine na Kinshasa, Karine ya Kinshasa azalaki plus stable que Karine na poto. Mpo na nga Karine lelo nde akomi kozwa envol, mais avant Karine abandi kozwa envol mpena te par rapport à Kinshasa. Ocomprendre? Donc ça veut dire que mutu na mutu aza na vie na ye, na temps na ye, na mabele oyo Nzambe asepeli kopambola ye. Et ça dépend ya mutu, ça dépend ya temps, ça dépend ta mutu, mutu na mutu na temps na ye. Mutu mosusu akozala neti bato combien bakenda poto avant Leketchou, mosusu baza kuna ti lelo mpe bazwa mokanda te, mosusu aza mpe kuna amona baparent na ye te, amona bandeko na ye te, ça fait très longtemps. Mais eya na mosusu, mais Leketchou akendaki eya mpe malili te, ozalaki na koma te. Avant matina moto yango force wakisa makila naliaka ya malili na théâtre yango. Micho aza ndoki, alati voile poani, aza femme de nuit ya ya mobali. Ah, c'est une femme de nuit. Esprit de mort. Esprit de mort. Ah, evanda na ndako wana, akufa na ndako wana. Yo banda mabala tokenda oyo ke libala. Yaya, moto ato bitumba na ye kama naoloba oti koza presse, oyeba no mutu te, kobondela te, oyeba libala. Libala kaka fille ekoma si mobali boye amona normal esimba te, fange ekoluka nakanga ye o bafe komisi libala lokola lola. Omwa mosusu aobala te mpona alingi mobali, ma obala mpo alingi libala. Alingi mobali te, alingi mobali te, alingi libala. Na sikoyo na ntango ya mwasi olinga mobali mpo ya mbongo, ka nde mbongo esilaka, motu mpe akwea. Akwea. Na papa yanga azalaka na mbongo ebele, papa yanga azalaka na baavion, papa yanga azalaka na mbongo, mais lelo papa yanga ebesika 100 $ eza ma papa. Biso babota biso na ebele, biso nyonso tobandi otanga na masamba, bana batanga na école belge, bana ya baopio, moto atanga na école ya papa, bana famille na biso aza te, mpe papa atangisi bana nyonso ntina université, mais akweya briske makambo na bango bandeko ne ekosimba te, akweya. Ntina kingo. Aza na libumu te. Bato bayoka pema na miniature ya kala oyo ndoki azota baseki oyo mura otianga bakoto na zolo na veste tie bembe malika na voi. Mais fi wana nasenga Nzambe asunga nga, limbise mpenza. Te, nga te. Namona nde oyo okotisa lifelo. Nga te. Non, mais nakokosa. Ye na nzela na biso nyonso te. Olimbisa motu te bongo nde faut Nzambe asunga nga, limbise mpena bien. Eza Nzambe ameka. Naolimbisa ye, mais alimbisa ye mpe déjà, mais mwa ndambo etikala po soki natali naoka kanda eza deya kolimbisa. Biso te. Te, solo atuka ntango na bando osala nakomona omona baaméricain batindela nga o nani boye, nani boye, nde na ndo etongo kara nga bato batinda message kara lokola. BBC Congo akenda. Kende wapi? BBC Congo ayeba suka ta telefone te, ka papa boye BBC Congo nzela na biso. Akende wapi? Papa boye. C'est vrai hein, ça fait longtemps nga kuna kanisa ezala balive. Ata mpe na balive na biso akota na esu te, mais na ota kokanga commentaire ndenge ezali pa motu mwa atiaki. Ah, mais elle était gentille. Elle était très gentille. Oh, Pacha. Artiste Pacha. Je t'aime beaucoup. I love you too. Oh. C'est toi. À travailler sur moi. Okoyala ya bio, c'est ce qui était vraiment Dubaï. Nalinga fio, comment ezala? D'accord. Esone ayamba te tya mpenza bato bamona bebisi mpo aboyani koyamba biso. Aboya bebisi Congo Amerika. Américain aboya. Tosali yo nini? Mama oyo so abi asekisa. Ouais, elle était très gentille. Oseki ba 1000 ba 1500. Ye eyaka kaka na batelefone ba mpesa. Na mpesa. Azalaka américain. Américain. Aza américain asala sikoyo ndre na Afrique. Akendaka Amérique kotala bana. Akima mpenza. Bazalaka mibale na mosusu bando mbenga Kofi. Bando mbenga mopa. Bando mbenga kombo mpe Kofi babengaki nani nani. Azalaki na kombo moko. Mwana nzoto. Mwana Ça va très bien. Comment vont les petits? Meshak naoyebisa moko ya Meshak akomi na bafiance alika basi ya pembe. Likolo nayebisi yo futeke ezongi na kitambo me likolo nakomoba yango kuluna kota basivi mapata wana kote mai ezalakuna bakoteli na butu soki bamota baolekana na malembe batindiki. Ok, en fait, je suis en pleine émission. Je termine à très bientôt. Et du coup, comme baparent na bacriminel, bacriminel bakokosa bango baage bango. Oza tribunal pour enfant elongi pouvoir agent eza attestation de naissance. Aluki yango stratégie ya lokuta. Zwa likofi, ozokende moyoki eloko te, ozokende kaka. Ebiloko ape kumeza ya mabende. Oyokinetala nazi kolula yango te. Tokutana na mokili boye, tokutana na moi boye, baeffort moto eloko te. Eza motu mosusu aza envie baresultat na mais aza prête te osala sacrifice. Moto ya moto aza na vie na ye, moto ya moto aza na famille auteli, moto ya moto aza na makambo na ye, moto ya moto aza na balien ya libota na ye, moto ya moto aza na bitumba na ye, moto ya moto mpe surtout aza na destin na ye. Tu peux pas forcer Dieu de faire parce que les gens parlent. Il faut esalema ndenge Nzambe alingi esalema. Nga biso bato baoseka, ngai nasepelaka bongo po au moins bato nde baoseka lelo, lobi oza témoignage. Témoignage ya motu eza ndenge moko te. Nzambe aza na ndenge na ndenge edifiaka motu. Omoni mokili soki ozosala na pression, mokili ntango okufa bango kande baoloba. Lelo so oza plus de 30 ans lokola ngai ya baobeko ya mokolo, baobeko okoli, problème te bebe, baobeko okoli boye na boye. Mais soki okufi na trentaine, baloba akufi jeune. Mais soki ozovivre na trentaine, balobi okoli. Soki oza moninga ya moto, bango mbongo wana te, baloba lo mwana aza mokala. Soki oza moninga moto ya mbongo, babengi yo mokala. Mais soki oza moninga moyibi, babengi yo moyibi. Ebele boyo nde biloko ebele na miso esisanga mpe okomo eleki na nga. Soki oza moninga moto ya mbongo, babengi yo mokala. Soki oza moninga ya moyibi, babengi yo moyibi. Ya lutu. Mais soki oza moninga moto ya mbongo, babengi moto ya mbongo te, babengi mokala, mokala na ye alandaka ye. Mais soki oza moninga ya moyibi, babengi moyibi. Soki oza na baninga bandumba, babengi yo ndumba. Mais soki oza moninga ya basénateur, Ya bato bongo babengi yo mukala. Soki oza na plus de 30 ans lokola ngai ya, babengi yo mokolo. Ozwi te. Soki okufi na age oyo naza akufi jeune te. Tu es parti trop tôt. Omonaki nini yaya? Namonaki bifinda. Sala boye, sala boye. Réseaux sociaux soki oza bato nyonso te mais soki okimi yango kala. Réseaux sociaux soki oza motema te. Osimba kitoko. Osimbi mpe kolakisa bango ke na zwi. Sikoyo apres kolakisa bango yo sikoyo. Asalaka moko azoyoka te, ayoka nyonso capte, azo enregistre, abimisa oyo wake ye aza na ye timide garçon moko alobaka te. Merci chéri. Pilipili wana yango ya batumba wana eza. Il faut prier. Éternel ton je purifie ceci au nom de Jésus. Puisse bénir cette maison encore et encore avec sa bonne charme. Au nom puissant de Jésus-Christ. Amen. Pipi, mais mais toi non. Ah, il a validé. Non, il me semble. Bon appétit. Oh la chef. Les gars, tu as mbangu mbangu. Surtout la mission. Laurent prisonnier. La mission, la mission m'a fait. Bon, il y a bien, non? Mayembe ya koka. Nga matembele kala. Kikazonda ye bolamba. Tala ba sister. Bana bakole mpo bakokoka. Bempoli. Ye bolamba. Botumbi yango sa kotokisa ye. Papa, soki ozwi daya okati na wana, c'est bon, bato bazolia. So naoleka na kingelaka nini na biso te village. Biga na Chine amonaki mabebi. Basola kutanaki. Biga bangaki atuna nana. Tana bamonaki ete. Bana matela ngo nde ezali. Balia malembe malembe malembe. Malili libala esimbi ye. Rola libala esimbi. Donc nzambe mpo osambela babiloko esosa nzambe te mawa otala volume monango intéressant yo futeke ezongi na kitambo me likolo na komoba yango kuluna kota basivi mapata wana kote mai ezalaabakuluna bakuleli na butu soki bamota baolekana na malembe batindiki. Ok, en fait, je suis en pleine émission. Je termine à très bientôt. Et du coup, quand on va parents bapapier bacriminel, bacriminel bango kokosa bango baage bango. Oza tribunal pour enfant elongi pouvoir agent eza attestation de naissance. Aluki yango stratégie ya yo lokuta. Zwa likofi, ozokende moyo te, eloko te, ozokende kaka. Ebiloko wape umeza ya mabende. Okinetanga nazi kolula yango te. Tokutana na mokili boye, tokutana na moi boye, baeffort moto eloko te. Eza motu mosusu aza envie baresultat na mais aza prête te osala sacrifice. Moto ya moto aza na vie na ye, moto ya moto aza na famille awuteli, moto ya moto aza na makambo na ye, moto ya moto aza na balien ya libota na ye, moto ya moto aza na bitumba na ye, moto ya moto mpe surtout aza na destin na ye. Tu ne peux pas forcer Dieu de faire parce que les gens parlent. Il faut esalema ndenge Nzambe alingi esalema. Nga biso bato baoseka, ngai nasepelaka bongo, po au moins bato nde baoseka lelo, lobi oza témoignage. Témoignage ya motu eza ndenge moko te. Nzambe aza na ndenge na ndenge edifiaka motu. Omoni mokili, soki ozosala na pression, mokili ntango okufa, bango ka nde baoloba. Lelo so oza plus de 30 ans lokola ngai, ya baobengo ya mokolo, baobengo okoli, problème te bebe, baobengo okoli boye na boye. Mais soki okufi na trentaine, baloba akufi jeune. Mais soki ozovivre na trentaine, balobi okoli. Soki oza moninga ya moto, bango bango mbongo wana te, baloba lo mwana aza mokala. Soki oza moninga moto ya mbongo, babengi yo mokala. Mais soki oza moninga moyibi, babengi yo moyibi. Ebele boye nde biloko ebele na miso esisanga mpe. Matina moto yango force wakisa makila naliaka ya na théâtre yango. Micho aza ndoki, alati voile kwani, aza femme de nuit ya mobali. Ah, c'est une femme de nuit. Esprit de mort. Esprit de mort. Ah, evanda na ndako wana, akufa na ndako wana. Ye banda mabala tokenda oyo tie libala. Yaya, moto aza bitumba na ye kama naoloba oyo tikoza presse, oyeba no motu te, kobondela te, oyeba libala. Libala kaka fille ekoma si mobali boye, amona normal esimba te, fange ekoluka nakanga ye o bafe komisi libala lokola lola. Omwa mosusu aobala te mpona alingi mobali, ma aobala mpo alingi libala. Alingi mobali te, alingi mobali te, alingi libala. Na sikoyo na ntango ya mwasi olinga mobali mpona mbongo, ka nde mbongo esilaka, motu mpe akwea. Na papa yanga azalaka na mbongo ebele, papa yanga azalaka na baavion, papa yanga azalaka na mbongo, mais lelo papa yanga ebesika 100 dollar eza. Ma papa, biso babota biso na ebele, biso nyonso tobandi otanga na masamba. Bana batanga na école belge, baza moto atanga na école ya papa. Bana famille na biso aza te mpe papa atangisi bana nyonso ntina université, mais akweya brusque. Makambo na bango bandeko ne ekosimba te, akweya. Brusque. Ntina kingo. Aza na libumu te. Miniature. Bato bayoka pema na Ivete, miniature ya kala oyo ndoto aotaka baseki oyo mura otianga bakoto na zolo na veste tie bembe. Nayebisi. Malika na voi. Mais fi wana, nasenga Nzambe asunga nga, limbise mpenza. Te, nga te. Amona nde oyo okotala lifelo. Nga te. Non, mais nakokosa. Ye na nzela na biso nyonso te. Olimbisa motu te bongo nde faut Nzambe asunga nga, limbise mpena bien. Eza Nzambe ameka. Naolimbisa ye, mais alimbisa ye mpe déjà, mais mo ndambo etikala po soki natali naoka kanda, eza deya kolimbisa biso motu te. Te ya solo, atuka ntango na bando osala Nzambe alimbisa. Omona baaméricain baotindela nga o nani boye, nani boye, nde na ndo etongo kara nga bato baotinda message kara lokola. BBC Congo akenda. Kende wapi? BBC Congo ayamba suka ta telefone te, ka pamba boye. BBC Congo nzela na biso. Akende wapi? Pamba boye. C'est vrai hein, ça fait longtemps nga kuna kanisa ezala balive. Ata bino balai na biso akota na esu te, mais na ota kokanga commentaire ndenge ezali pa motu moko atiaki. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous.